Papa Simon Kimbangu demeure, à travers votre dissertation doctorale, la voix des sans-voix, l'apôtre de la non-violence dans sa lutte pour la paix. Et je n'étais pas étonné quand maintenant, au département des relations internationales, on m'a informé qu'il est même l'acteur spécial des relations internationales. C'est-à-dire un acteur extraordinaire, pas comme tous les autres acteurs. Je voudrais commencer un peu par ce petit parcours de Papa Simon Kimbangu, qui a été, comme nous le savons tous, catéchiste à la mission baptiste anglaise, Baptist Mission Society. Et à l'époque, Papa Zako, être catéchiste, ce n'était pas n'importe qui. Un catéchiste était un homme très formé, bien estimé par le christianisme missionnaire. Et j'ai mis dans votre travail, partout c'est le christianisme missionnaire qui est venu dans notre pays. Et à un moment donné, Papa Simon Kimbangu a remarqué que ce qui se disait dans la mission baptiste anglaise, ce n'était pas tout à fait de l'africain. Il a ainsi claqué la porte de la mission baptiste anglaise pour aller fonder une nouvelle religion. Et à ce sujet, nous devons retenir que dans la théologie du salut des âmes, comme disaient les missionnaires de l'époque, le christianisme missionnaire occidental considérait les Africains comme, et je le dis matin, je vais traduire, comme ces missionnaires disaient, que nous les Africains, nous étions sedentes in tenebris et in umbra mortis. Donc ils nous ont rencontrés vivant dans les ténèbres et à l'ombre de la mort. Ça, c'est le message du christianisme occidental qui a dit non, ces Africains noirs-là, ils sont vraiment dans l'ombre. Les traditions religieuses africaines furent ainsi combattues et révélées, même ravalées plutôt, et rejetées. Et c'est face à cette situation-là du christianisme missionnaire que Papa Simon Kimbangu s'est levé, courageux et déterminé à remettre de l'ordre sur le terrain religieux en fondant cette nouvelle religion, l'église kimbanguiste. La néocolonisation est la conséquence pour n'avoir pas compris Papa Simon Kimbangu. Il aurait fallu comprendre Papa Simon Kimbangu pour ne pas connaître ce qu'on est en train de connaître. Les difficultés que nous avons en RDC, en Afrique, partout, les guerres d'agression, ça et là tout consort, c'est parce qu'on n'a pas compris Papa Simon Kimbangu. Si nous l'avons compris, c'est-à-dire on ne serait plus ce qu'on est aujourd'hui. La contribution de notre recherche doctorale est simple. Il s'agit de la théorie géostratégico-diplomatique de la non-violence qui est comme l'arme efficace de paix. Eza na batu oyo baza bafuta bango bambongo basala campagne diabolique na komba Papa Zako bazali baza ko sala mabe me balata komba Papa Zako baza ko détruire bana batu mais na munoko la ke Papa Zako mutatinda abiso eza ba campagne diabolique ba futela yango batu mbongo donc basala campagne moko boye ekota na mito batu evanda mutu azoteka lopa akepe na kuna na bambudi kuna ake koteka lopango parti église kimbangiste na munoko neke Papa Zako atindinga bakanga mutu wana eza pe na jeune moko akenda kosalisa ntintani na mbudi na komini moko na mbudi kuna ba kota kati kuna o Papa Zako mutatindi asasa ntintani na zimbongo achena na poche batu wana nyoso pe bakanga bango baza
baza me likambo wana nebimi te nga mokolo mosusu na koya na bakombo na bango po bato wana basali bamabe tro na kombo ya papa Zako bakosi mingi na kombo ya papa Zako c'est fini ekoki bajeune na bino bosalisalisali ya lokuta bacampagne diabolique wana tolingi yango lisu te bolobi mabe mingi na kombo ya papa me bokuta ye nango te bato wana nyonso baza kosala bato mabe bafuti bango bambongo ya ebele me na minoko na bino ezalaka kaka papa Zako bochange te bamanipule bato badistraire bato bakosi bato mutu te abomaka bato asalaka boye me preuve ezalaka te yango moni te mokilo etambosami mingi na lokuta etambosami na lokuta talaka bato baovivre mo mundele ayebi atia ti batangisi moto moyindo basalaka ke moto moyindo akanisa te po soki akanisi ya comprendre makambo ebele il faut to manipuler bango bayela biso ke nzamba amonanaka te nzamba aza mopepe yango etambosi mokili ti bato bandimi yango nzamba amonanaka te nzamba aza mopepe nzamba aza mutu te mais kana kati ya Bible eza na esika oyo bakomi Dieu dit faisons l'homme à notre image. Genèse chapitre 1 verset 26. Faisons l'homme à notre image selon notre ressemblance. Mais au moment na parti mususu balobi ke nzamba amonanaka te nzamba aza esprit nzamba aza mopepe nzamba azali moto amonanaka te et puis yango pe bavivre na nka na mokili oyo le bato imaginaka nzambe bato baimaginaka nzambe na bandenge na bango basalaki moto akanisa te yango wana toemoni ti lelo baepreuve eza nango ya bolamu ya papa Zako mais tellement déjà moto moyindo batikela ye temps ya korefléchir te yango wana nyonso bakoyela ye andimi na ye kimbangisi te nyonso bakoyela ye mabe ya papa Zako asalaka boye mutu te abomaka bato asalaka boye aza kobebisa bavia bato akosa pe recherche te epe atie dan avimbani aza satan aza mutu mabe aza ndoki sans kosala ba recherche toza komona bato ya 26 baza koloba papa Zako aza mwana ba papa te mais so oke na résidence ya na mokoto kuna ya bato ya 26 ya batata wana foto papa Zako eza na kati esala nini yako aza ndeko na bango te foto na siko esalaka nini po yaza ndeko na bango te bakotia foto ne te mais foto na eza na kati pona kolakisa bino ke boza ba bébé spirituel bo réfléchisaka te mitu na bino ekanisaka te oyo bakoyebisa bino yango ka bokomi ata bomoni ba preuve eza nango wana pona nini botunaka bango te me ndeko na bino te botie foto na ye poani il faut bo écarter ye bolongola ye ya papa Zako témoignage na ye papa na biso ndenge expliquer likambo papa Zako akutanaka nango na Kolwezi kouta na ye na Kolwezi azokende Lubumbashi makambo akutanaki nango basoda bakale na nzela pona nini baboma ye po bamonaki akozwa bahonneur non bamonaki yango mabe alors bango bapréféraki baboma ye basala ye mabe alors oyo bakutanaki nango bolanda yango na image mabota bamoya awa koluka ngai nzambe okomba tata mwana pe tata Simon Kimbangu Kiangani. Merci à tous nos abonnés, bato nyonso balingaka. Maman Francis Kabalenda, la princesse d'Inkamba Nouvelle-Jérusalem. J'espère que tout le monde va bien. Ngaboko pe naza bien, papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe boni mo santo azali ko batela. Merci à tous nos abonnés, bato balingaka émission Kimbangu Nzambe rien que la vérité. Merci na ndenge bo sabona bolandaka ba émission Kimbangu Nzambe boyambanga na banda kuna bino boswaka ta ya kolanda émission. En tout cas, merci beaucoup. Bah, on peut s'abonner sur notre chaîne. S'abonnez-vous pour Olandaka ba émission. Awa rien que la vérité. Les loto est na continuité ya thèse ya papa Zako. Bande konanga thèse ya papa Zako est très important. Eza na makambu ya makasi. Ngai ba émission mosusu na sala ya kolobela ka batu mosusu na kolobela te na regretaka.
Batan na nga na se passé pour na makelele ya bato moko boye. Mete mezaki mabongisami esengela ke likabongo. Siko tezi ya papa Zako te bato ba mitema mabe. Bazwa ko etufe likambo wana nzoka nde eza na ba secret. Eza na makambo ya minene. Non. Ya mwana nga baki na otika likambo te. Batambwisi kombo ya papa Zako mabe. Basali ba campagne diabolique na kombo ya papa na likambo ezaka ne preuve te. Toyoka kaka soi-disant. Koma kaka papa ki soloke la fingama abala basi ebele. Papa Zako lisusu afingami. Na likambo kaka o papa ki soloke la fingamela. Pe papa Zako pe lisusu afingami ka na meme likambo. Afingami ka na meme likambo. Biso tolobaka bana o papa Zako sundola e. Bazalaka wapi tomona pe bango te. Bana o papa Zako sundola. Basi wano bakenda na ba shock o papa Zako sala bango mabe. Baza wapi tomona te. Tomona te. Bana na ye nyonso azalaka na bango. Aza irresponsable te, aza responsable aza na bana na ye. Makambo tout bien. Sans problème. Sans problème. Siko tolingaka tomona réalité tomonaka te. Tomonaka réalité ya makambo ya malamu. Ya makambo malamu ka ndeza. Mais na comprena ke loro moko. Ezali lumière. Koyeba papa ki soloke na mokili eza facilité. Papa diangenda bokoyeba ina facilité. Papa dialungana bokoyeba ina facilité mais papa ki soloke bobando beta na minoko amitu. Mais nzoka nde koyeba ye eza nango facile na bato balukaka. Eza nango facile. Eza facile na bato baza koluka. Na bato baza kolinga bayeba na bana bilembo bana bilaka. Eza facile. Bato ebele baza na ba témoignage ya papa Zako. Bato ebele balobaka. Bato musona babandi koloba te bakoloba. Bato bakoya bakoloba ba o papa Zako soutenir même na ba mbongo ya ba école ba minerval. Papa Zako soutenir ba famille ya bato. Ko soutenir ba mbongo papa Zako ali ya mbongo ye moko ta pesa kana ye kaka. L'église kimbangiste mutu akabaka koleka papa Zako azate. Na ndako ne bato batondaka plein. Bayaka ba doléance papa nga ibo aza ko pesa. Mais wana balobela yango te. Comment bazwaka kaka mabemo ko oyo monana nango te. O eza na ngaka ya imagination baza ko lobela mutu baza ko diaboliser mokili pona babimisaka ye mabe. Mais bolamu na ye boza ko zipa yango. Non, bolamu eza muinda, moni lumière. Ata ochango na sa mesa. Mutu soka ye ata bombe on a sa mbeto mutu ko kota o remarquer que lumière eza côté wana lumière bazipaka ngote siko awa na émission Kimbangu Nzambe toyeko lobela ba œuvre ya papa Zako bitovu dikiangani et puis na témoignage moko na zana ngo awa ya papa moko témoignaka biso na likambo oyo papa Zako akutana nango na Lubumbashi déjà bolandi ba temps fort yango wana avant la kota na sujet na biso na kolobela no message ya ndeko moko akomaki image nga na publiaki na lakisa ki bilo ndenge papa Zako atangi azali docteur en relations internationales et puis asali étude na ye akotisi kimbangisme na science donc kimbangisme ekoti na science ngai na publier telba bato mato esi epola bayoka na bango soma malamu te likambo malamu nyonso oyo ko ba église kimbangiste bango bamona yango ka mabe bayewa na makambo nini ozoloba ngana répondre ngo kaka c'est très important pona zomo ko expliquer yango na tango papa diangenda ba américain bayaka ba scientiste baya ti na nkamba baya ki na Kinshasa ba rechercheur baya na tango akala makambo nini ngo lobele biso sikoyo. Et puis mususu akomake kimbangisme déjà tanga partout dans le monde na ba mandombe na ba pays moko boye na ebite so pays nini so yo wapi na ebite so oyo nga naza kolobela eza mandombe te ezali kimbangisme ekoti na science pour likambo na biso ezwa valeur esengelaki ekota na science po papa Diangenda oui asalaki oyo esengelaki asala na tango wana apandi sango ya kimbangisme kote
te ya tata Kimbangu alakisi monene ya bonzambe na ye na mokili. Oui. Sikoyo elingaki arrêter wana te. Il faut continuité ezala. Po makambo na biso bomona église kimbangiste kaka bomona histoire ya tata Kimbangu, histoire ya kimbangisme eza riche. Hey, eza riche blague te. Nyonso lobama batu bayoka batu bayebi mais ezalaka na valeur te pona nini po eza makomi te. Bozomona eza bakomi te. Siko po ekoma bakoma kotanga yango. Ekoma kokoma ma par-ci par-là. Ekota pela na ba livre makasi. Ekoma kotanga na ba école. Esengelaki batelemisa mutu moko bamvoila. Batelemisa mwana na bango moko atanga po atombola lingomba po ekoma tina niveau oyo bango balingi. Po bamvoila bayaki kaka te po basuka wana na oba salaki. Yango babongisaka papa zako. Baboya même akende poto. Batala kisoka ke poto. Bako somba ye. Mindele bako convaincre ye. Nde basomba batu mususu. Yango wana balingaka atanga na Lubumbashi. Atanga na Lubumbashi po lobi. Atombola lingomba. Lelo na kimbangisme. Na bana ya ba papa. Na ba oba kenda. Nani atangi akoma docteur en relation internationale azate. Siko papa zako atangi po mokili oyo bandimaka bonzambe ya ba papa te. Bonzambe na bango bandimango te. Banvoila bandima te ki baza banzambe bafinga bango batanga te. Ba papa bafinga matina lelo ba papa bazo finga makaka. Yango wana balobaki papa zako atanga po atombola bango apesa bango valeur. Yango wana tangi et puis pe thèse wana ezalaki pona kimbangisme. Likambo oyo eza pona bien na biso nyonso. Eza bien ya tous les kimbangistes. Tokoza la fière po tangu ekoti na science ti mikolo kwa bomona kaka ekomi kotanga ma partout. Ndenge totanga kaka ba histoire, ba géo, makambo ebele ba option nyonso totanga siko option kimbangisme pe ekoti na kati. Tango ekoti wana nde ekoba ko s'imposer. Eza na ba histoire eza makasi. Batala histoire ya de Jésus na kati, Jésus de Rome, Jésus de Nazareth. Wow. Bakolinga ba réfléchir comment de Jésus biso tobika Jésus azalaka moko. De Jésus na ndenge ni bakolinga siko batanga. Tango bazo comprendre makambo eza nde boye. Nde bakolika baye ba solo. Baye ba vérité sikeza. Mais ndenge lobama kake lobama ezwa valeur te. Ezwina likambo ya tata ezwina no valeur te. Likambo ya tata Simon Kimbangu ezwina no valeur te. Yango bozomona bangunza baza ko ganga bazolo bebele po baza kidiba baza ko tambwisa na bandenge na bango ndenge bazo réfléchir na ne bazo kanisela nzoka ba papa babongisa bongo te. Kimbangisme nde ko tambwisa mokele. Nde makambo koti na science. Ti eko s'imposer evandi. Ekomi kotangama na ba Canada partout mundele moyindo aza kotanga yango. Nde conscience ya mutu bando vanda bando zonga na place. Yango wana bomoni ke makambo yo eza très important, très capital. Il faut mwana mukie mukolo ayeba makambo ya thèse oyo. Thèse oyo ko vanda bongo te eyokanaka te eleka ina persi jamais eza makambo important. Il faut mutu nyonso ayeba yango atangaka yango. Il faut mutu nyonso ayokaka yango. Eza très important. Eza très important. Eza na basekele moko eza ya makasi kuna. Eza na basekele eza ya makasi. Alors na kotia yango parti. Premièrement, na kotia na wa parti ya ba thèse bolanda na thèse. Et puis, tu continues aussi sa témoignage au bisotozanango. To la nana ba parti ya ba thèse. O ngana tieli binobo mona ke te tozana likambo munene. Parti sepeli singa isu na thèse yoyo. Ndenge papa za kwa lobi tina nini pasi ezosi la te. Pasi na biso ezosi la te. Pourquoi? To la nana parti yo. La néocolonisation est la conséquence pour n'avoir pas compris papa Simon Kimbangu. Il aurait fallu comprendre papa Simon Kimbangu pour ne pas connaître ce qu'on est tenté de connaître. Les difficultés que nous avons en RDC, en Afrique, partout, les guerres,
les guerres d'agression, ça et là tout consort, c'est parce qu'on n'a pas compris Papa Simon Kimbangu. Si nous l'avons compris, c'est-à-dire on ne serait plus ce qu'on est aujourd'hui. La contribution de notre recherche doctorale est simple. Il s'agit de la théorie géostratégico-diplomatique de la non-violence qui est comme l'arme efficace de paix. Voilà. Ah! Mon Dieu, mon roi. Wow. Bozomona. Pasi na biso kosila ndenge nini po bato ba comprendre te. Ba comprendre Tata Kimbangu te. Donc tant qu'on comprendre Tata Kimbangu, nde on comprendre kimbangisme. Soki on comprendre Tata Kimbangu, on comprendre kimbangisme. On comprendre négligence. Likambo ya nkolo Yesu. Bato baza koboya ba noir, bangunza. Bangunza, il faut veiller pour comprendre makambo boye bakate. Bino boza na problème hein. Bozo kokendeka na libulu, bozo continuer kozinda se kozinda. Bozo continuer kozinda. Olebo landa kimbangisme, boye ba yele oza na kimbangisme. Rien. Bozo continuer kozinda. Bozo boya likambo ya nkolo Yesu. Boza ko négliger. Alors, olanda tezio malamu hein. Boyoka kolo Yesu nini tolobelaka. Nkolo Yesu nini oyo église kimbangiste lobelaka. Tous en a deux Jésus. Jésus de Rome, là, Jésus de Nazareth. So bino likambo ya Jésus bolingite. Peuple noir alingi likambo ya Jésus te. Boko bando zindaka na libulu passe pe kosida te. Po oboyi Jésus, oboyi Tata Kimbangu. Tozo ko lobela Jésus o ya Rome te. Mais tozalaka na Jésus na biso o ya yaka ko bikisa biso. O ya yaki pona lobiko. Jésus de Rome ayaki na colonisation. Tolanda papa zako. Il avait réhabilité Jésus-Christ parce que, comme je l'ai dit, il y avait deux Jésus-Christ. Un Jésus-Christ présenté par les Romains. Et c'est ce Jésus-Christ qui est celui de la conquête, de la division, de l'aliénation, de l'exploitation et de domination qui sera en difficulté en 1921. Un autre Jésus-Christ qui n'est pas celui de Rome, mais plutôt qui est celui de Nazareth. Et alors, dans mon travail, j'avais dit, moi je ne parlerai pas de l'appel. Papa Simon Kimbangu n'a pas reçu l'appel de Dieu ou de Jésus-Christ, mais plutôt Papa Simon Kimbangu a reçu la visite de Jésus-Christ. Et nous avons la chance aujourd'hui de le voir. Il s'appelle Simon Kimbangu Kiangani. Mais hier, on l'appelait Simon Kimbangu. Le mot Kiangani est venu seulement parce qu'il y avait l'authenticité qu'il faut respecter à l'époque du président Mobutu. Et si vous allez en Kamba, vous trouverez des endroits stratégiques ou stratégico-spirituels où Papa Simon Kimbangu recevait Jésus-Christ. Ce n'est pas seulement en Kamba, mais un peu partout. C'est dire donc que Papa Simon Kimbangu n'avait pas reçu l'appel ou bien un rêve, mais plutôt il recevait Jésus-Christ. C'est ça la différence avec l'autre Christ. Et celui d'Enkamba, c'est celui-là, le Christ de la paix, qui manquait à l'époque, que l'Occident n'avait pas amené, mais que Papa Simon Kimbangu a présenté. Celui de l'amour, celui de la libération, celui de la décolonisation. Et malheureusement, les indépendances qu'il avait gérées jusqu'à leur proclamation, ceux-là qui étaient les premiers politiciens à l'époque. Voilà, voilà. En tout cas, makamboyo, non. Eza richesse munene. Oyo, mukili momi bakotanga. Oyo mukili mobimbe koyoka po,
Jésus de Rome, histoire ya Jésus de Rome, eza histoire moko déjà etambwisi mokili. Donc toni okwameli nango histoire yango moni ke mokili tozo ko bonga te pona histoire ya Jésus de Rome bato baza nango na mitu. Bazo comprendre que vrai Jésus aza moto mwindo. Avandi na biso. Bato bakotelaka Jésus, bato babondelaka Jésus mais bayebi Jésus te. Mais il faut koyeba histoire ya boye po oyeba le vrai Jésus-Christ. Oyo ayaki kobundela biso yaka kobikisa biso. Okozwa ye wapi? Po ye aswaka en Afrique. Akome pa musute Nazareth. Nazareth eza na Afrique. Nazareth eza na nzela nkamba eza mboka moko ya mukie. Me yango wana nde Nazareth ya kala. Me na miniti oyo boyeba ngote. Bankumu ya mboka wana ndeka bayebi histoire. Papa zako bituvili kiangani. Na kati ya batu. Alakisi monene ya papa Simon Kimbangu kiangani. Yango biso tolingaka. Biso tolingi te ya biso nkamba. Te ya biso papa. C'est ça. Ote biso papa Simon kiangani. Ote biso nkamba. Olakisi biso monene ya nkamba. Ozako neti makambo yespaza kwa zako sala. Non. C'est incomparable. Nangwa sala wazate. Papa Zako, c'est avec une attention soutenue que j'ai lu votre dissertation doctorale. Quand nous nous sommes retrouvés un jour en Kamba, je ne savais pas que vous aviez un projet aussi important de rédiger une thèse de doctorat. Mais en tout cas, quand j'ai reçu la bonne nouvelle, je me suis dit, je vais lire ce travail attentivement. Et j'ai compris à travers votre thèse de doctorat, réellement, que Papa Simon Kimbangu est l'homme de son temps et l'homme de notre temps. Papa Simon Kimbangu demeure, à travers votre dissertation doctorale, la voix des sans-voix. L'apôtre de la non-violence dans sa lutte pour la paix. Et je n'étais pas étonné quand maintenant au département des relations internationales, on m'a informé qu'il est même l'acteur spécial des relations internationales. C'est-à-dire un acteur extraordinaire, pas comme tous les autres acteurs. Je voudrais commencer un peu par ce petit parcours de Papa Simon Kimbangu, qui a été, comme nous le savons tous, catéchiste à la mission baptiste anglaise, Baptist Mission Society. Et à l'époque, Papa Zako, être catéchiste, ce n'était pas n'importe qui. Un catéchiste était un homme très formé, bien estimé par le christianisme missionnaire. Et j'ai mis dans votre travail, partout c'est le christianisme missionnaire qui est venu dans notre pays. Et à un moment donné, Papa Simon Kimbangu a remarqué que ce qui se disait dans la mission baptiste anglaise, ce n'était pas tout à fait de l'africain. Il a ainsi claqué la porte de la mission baptiste anglaise pour aller fonder une nouvelle religion. Et à ce sujet, nous devons retenir que dans la théologie du salut des âmes, comme disaient les missionnaires de l'époque, le christianisme missionnaire occidental considérait les Africains comme, et je le dis en latin, je vais traduire, comme ces missionnaires disaient, que nous les Africains, nous étions sedentes in tenebris et in umbra mortis. Donc ils nous ont rencontrés vivant dans les ténèbres et à l'ombre de la mort. Ça, c'est le message du christianisme occidental qui a dit non, ces Africains noirs-là, ils sont vraiment dans l'ombre. Les traditions religieuses africaines furent ainsi combattues et révélées, même ravalées plutôt, et rejetées. Et c'est face à cette situation-là du christianisme missionnaire que Papa Simon Kimbangu s'est levé
courageux et déterminé à remettre de l'ordre sur le terrain religieux en fondant cette nouvelle religion, l'église kimbanguiste. Il avait la Bible avec lui, il savait l'interpréter et justifier bon nombre de cas pour les Africains. Comme vous le savez, en 2011, nous étions au centre d'accueil kimbanguiste, à peu près 61 chercheurs venus du monde entier pour justement honorer cette figure extraordinaire en organisant une conférence internationale qui était intitulée Simon Kimbangu, 1887 à 1951, l'homme, son œuvre et sa contribution. Votre travail demeure pour moi un apport précieux aux contributions scientifiques de cette conférence internationale et je dois vous avouer que les générations actuelles et celles de demain en tireront le plus grand profit. Je voudrais vous poser une petite question. Papa Zako, que devons-nous faire de l'héritage précieux que nous lègue Papa Simon Kimbangu? Vous avez la parole. Merci pour la question. La réponse est simple, courte, mais vaste, parce que c'est ce qui nous manque à faire, c'est ce qui nous manque à réaliser. Si on est devenu aujourd'hui, comme je venais de le dire, course contre la montre, les guerres d'agression, les infiltrations, les maladies, les crises économiques, sociales, les difficultés politiques, l'instabilité politique presque, dans tous les continents, mais pas seulement en Afrique, mais partout au monde, c'est parce que Papa Simon Kimbangu nous a légué un héritage qu'on ne peut pas estimer. C'est immense. Il s'agit d'abord de l'Église. L'Église, le premier héritage, c'est l'Église. Le second, c'est l'État. Cet héritage que nous avons le devoir, tous ici, de protéger, kimbanguistes ou non kimbanguistes, parce que c'est un héritage commun, n'a jamais été compris ni aux Congolais, ni aux Africains, et ni à tout le monde. Parce que le combat de Papa Simon Kimbangu était simple. L'État colonial, qu'il soit belge, européen, américain, international, cette colonisation avait un pilier central. Ces systèmes-là avaient un pilier central. Les Belges, on l'a appelé pilier. Mais les Anglais, ils ont utilisé le terme C. C comme christianisme, C comme civilisation, C comme commerce. Et les Belges, par contre, c'était les trois piliers. La religion, l'administration et la société à charte. Que Papa Simon Kimbangu a tout simplement récupéré. Comme je venais de le dire, ils sont venus avec Christ. Mais ce Christ, c'est celui de la conquête. C'est celui-là qui va conquérir l'Afrique. Il vient et prend la RDC, la sous-région, l'Afrique, le monde. Ce sont les mêmes personnes qui sont venues coloniser ici. Ce sont les mêmes partout, aux États-Unis, tous les 5 continents.
Et Papa Simon Kimbangu, en état record, le 6 avril, avec son message, il a bouleversé le monde, il a chambardé tout, et il a mis en cause leur héritage à eux. Je crois que monsieur le président va me le permettre, je serai un peu tchapou. L'État que Papa Simon Kimbangu présente ici, comme l'Église, c'est vraiment le trésor que le monde n'a jamais compris. Papa Simon Kimbangu nous a apporté la paix. Il est venu avec la paix. L'État qu'il a amené ici, ce n'est pas un État importé. Ce n'est pas l'État des Américains, des Français, des Anglais et consorts, comme ils ont proclamé des discours de proclamation des indépendances. C'est des indépendances nominales. L'État qu'ils ont mis ici, ce sont des États importés qui n'ont pas d'histoire, qui n'ont pas de légitimité, qui n'ont pas de conviction ou la croyance. Par contre, l'État de Papa Simon Kimbangu, c'est l'État-là qui est authentique, qui est original. C'est celui-là qui est légitime, qui a une histoire que lui a amenée, parce qu'il est lui, l'auteur. Papa Zapo, je suis satisfait. Voilà. Professeur Monobatende, très officiellement, êtes-vous satisfait? Oui, vraiment satisfait. Donc il faut au fungama misu au comprendre oyeba bonzambe oyo ezakati na Papa Zapo. Luka oyeba papa, tika distraction de konanga tika o négliger makambo. Luka oyeba papa po olongwa na boumbu oba kotisi bino po excès ya kofinga Papa Zapo kota na boumbu. Excès ya kochola papa oza kokota na boumbu na passe na yo na famille na yo. Po tovani na nzambe. Papa kisolokele lukelo Charles Daniel. Tovandi na ye. Ye abanda ko défendre Tata Simon Kimbangu depuis na âge ya 7 ans. Na âge na ye ya 7 ans. Bakanga ye na basoda. Bayebisa ye. Ndengo zawana tango toko sambisa yo. Lobaka ke tata na yo. Bato ya la musaka. Ezalaka lokuta bazana bango bato bomoi akosaka ka la musaba we. Boyebi histoire wana no. Bakumeka kokota ye na mutu. Mais papa kisolokele aboya kaka. Tabazo sambisa ya lobi papa nanga ala musaka bato bakufa. Papa nanga salaka musala ya solo. Papa nanga kosaka te. Yo yebi ndenge nini ki ala musaka bato bakufa bi papa nanga ala musaka bato bakufa nga na yebi. Papa nanga kosaka likambo te nyonso asalaka eza ya solo. Yo za mwana muke makambo ozwili yango wapi? Abinga na yebi papa nanga makambo nyonso asalaka. Nde bakangaka ye bakendaka na ye na boma. Mutali boso akangama. Na histoire nyonso Tata Simon Kimbangu. Ye wana akendaka délégué na boma. Papa kisolokele. Likambo na ye ya kotelemela likambo Tata Kimbangu kolakisa ngona mokili ko témoigner monene na misu ya bato. Atika yango te aza ko continuer yango. Aza ko continuer yango. Yango yo atangi akotisi kimbangisme na science. Po alakisa monene ya Tata Kimbangu, monene ya kimbangisme. Monene ya kimbangisme efungwama etiyokana partout dans le monde. Proclamation des résultats. Le jury chargé de procéder à l'organisation de l'épreuve de thèse de doctorat en relations internationales a examiné la thèse présentée par le candidat M. Batuvwidi Kianganizako en vue de l'obtention du grade de docteur en relations internationales. Après délibération à huis clos, le jury a pris la décision suivante. M. Batuvwidi Kianganizako a réussi avec la mention la plus grande distinction. Nous invitons Monsieur le recteur de l'Université de Kinshasa à bien vouloir conférer les grades de docteur en relations internationales aux candidats précités. Fait à Kinshasa le 14 janvier 2023,
le président du jury, le professeur Estachouma Nassouma Foukoua. Collation des grades. Nous, professeur Jean-Marie Kayembe Toumba, recteur de l'Université de Kinshasa, vu le procès verbal du jury chargé de procéder à l'examen de la thèse de M. Bitouvidi Yangani Zako en vue de l'obtention du grade de docteur en relations internationales. Attendu que toutes les prescriptions de l'ordonnance loi numéro 081-026 du 03 octobre 1981, telle que modifiée à ce jour, relative à la collation des grades académiques, ont été respectées. Conférons aux candidats précités le grade de docteur en relations internationales. En foi de quoi, nous lui remettons le présent diplôme et les insignes de l'université et déclarons qu'il a la jouissance de tous les droits et avantages attachés au grade académique obtenu conformément à l'ordonnance loi dont référence ci-haut. Fait à Kinshasa, le 14 janvier 2023, le recteur de l'université de Kinshasa, Jean-Marie Kayembe Toumba, professeur ordinaire. De doctorat intitulé Papa Simon Kimbangu, un acteur social des relations internationales, sa mission, sa vision. Bandeko nanga, c'est incomparable, et ça les cambo négligé te. Toti kana ba futilité, toti kana ba buzoba otosalaka. Bosilika na bino pamba, ba koti sa bino bilo mona mituba, bebisa bino matoyi, na likambo bomona te. Eza démoniaque, eza satanique. Eza satanique. Eza lokwa ndeko moko azokomelanga, aza kolia mbongo ya lingomba, aza koteka ba mapangu ya lingomba. Ngai naza na histoire ya ndeko moko bakanga ye. Papa balobaka te baza na bato bango bakanga bakenda koteka mapangu na kombo ya papa zako. Ngana na ena makambo wana te, me vérité wana ekobima na bakombo wana otanga bango. Bakanga bango. Eza na bato oyo baza bafuta bango bambongo basala campagne diabolique na kombo ya papa zako. Bazali. Baza kosala mabe me balata kombo ya papa zako.
baza ko détruire bana bato mais na munoko lango ke papa za ko mutatinda abiso eza ba campagne diabolique ba futela yango bato mbongo donc ba sala campagne moko boye ekota na mito bato evanda muto azoteka lopa akepe na kuna na bambudi kuna ake koteka lopango parti église kimbangiste na munoko neke papa za kwa tindinga bakanga mutu wana eza pe na jeune moko akenda kosalisa ntintani na mbudi na commune moko na mbudi kuna ba kota kati kuna o papa za ko mutatindi asasa ntintani asasa ntintani na zimbongo chena poche batu wana nyoso pe bakanga bango baza melikambo wana ne bimite nga mukolo mususu na koya na bakombo na bango po batu wana basali ba mabe trop na kombo ya papa zako bakosi mingi na kombo ya papa zako c'est fini ekoki ba jeune na bino bosali sali ya lokuta ba campagne diabolique na to lingi yango lisute bolobi mabe mingi na kombo ya papa me bokuta ye nango te bato wana nyonso baza kosala bato mabe bafuti bango bambongo ya ebele me na minoko na bino ezalaka kaka papa zako bochange te bamanipule bato badistraire bato bakosi bato mutu te abomaka bato asalaka boye me preuve ezalaka te yango moni te mokilo etambosami mingi na lokuta etambosami na lokuta talaka bato ovivre mo mundele ayebi atia ti batangisi moto moindo basalaka ke moto moindo akanisa te po soki akanisi ya comprendre makambo ebele il faut to manipuler bango bayela biso ke nzamba amonanaka te nzamba aza mopepe yango etambosi mokili ti bato bandimi yango nzamba amonanaka te nzamba aza mopepe nzamba aza mutu te mais kana kati ya Bible eza na esika o bakomi Dieu dit faisons l'homme à notre image. Genèse chapitre 1 verset 26. Faisons l'homme à notre image selon notre ressemblance. Mais au moment na partie mususu balobi ke nzamba monanaka te nzamba za esprit nzamba za mopepe nzamba za limoto amonanaka te et puis yango pe ba vivre na nka na mokili oyo lo bato ba imagine kanzambe bato ba imagine kanzambe na bandenge na bango basala ke muto akanisa te ya kwana to emoni ti lelo ba épreuve eza nango ya bolamu ya papa zako mais tellement déjà moto moyindo batikela etan ya ko réfléchir te ya ngona nyonso bakoyela andimi na ye kimbangiste nyonso bakoyela ye mabe ya papa zako asalaka boye mutu te abomaka batu asalaka boye azako bebisa ba via batu akosa pe recherche te et puis atie dedans avimbani aza satan aza mutu mabe aza ndoki sans kosala ba recherche tozo komona bato ya 26 bazako ba papa zako aza mwana ba papa te mais so oke na résidence ya na mokoto kuna ya bato ya 26 ya batata wana photo papa zako eza na kati esala nini ya koza ndeko na bango te photo na siko esala nini po yaza ndeko na bango te bakotia photo ne te mais photo na eza na kati pona kolakisa bino ke boza ba bébé spirituel bo réfléchissaka te mitu na bino ekanisaka te o bakoyebisa bino yango ka bokomi ata bomoni ba preuve eza nango wana pona nini botunaka bango te mais ndeko na bino te botie photo na ye poani il faut bo écarter ye bolongola ye biso tozaka ouverte na nkamba boyokaka bayebisaka biso yango ke Paul Dibuya aza Satan eza ouverte elobamaka boye pe biso tokoza na photo na ye jamais dans l'église kimbangiste na nkamba Paul Dibuya kozonga te balobaka ngo po aza Satan Lucifer Nimérode baza koteya biso ye baza kolakisa biso to éveillé po ye naza kobundi au terre ya bato nyonso 26 aza kobundisa nzambe tozalaka ba hypocrite nango te mais bango baza ba hypocrite to ndenge nini soki papa za kwa zaka mwana papa de lungana te banga batia photo na yepa na bango te po bango penande bango banga balobela na kati église ke papa zako penza zaka ya biso te mais batata wana baloba ango te bandimi kaka na ba bébé spirituel loyo bakenda koyoka na bombi yoka bango nde batia yango na mitu boza ko perdre bokende kokanisa
tolembe biso koyoka papa za kwa salaki boye mutu nyonso oyo koyeso papa za kwa salaki papa za kwa zongisaki boya na ba preuve to boyi susu koyoka kaka tolembi bino boye la biso ba preuve to mona ba preuve to kota na 2026 miso ya bana nzambe fungwami bana ebele bakosami mingi na lokuta na bino bato ya mabe bato na soloka bana nzambe ebele bakosami tolembi bino boza na vérité te lokuta na lokuta bozoyela biso ba histoire moko ezanga nango ba preuve papa za kwa asali boye azongisi boye mais épreuve ezalaka te tolembi bino toza na posa ba preuve bato ya boma famille na bango baya kobima ndeko na bango wana nini elekaka ndeko na bango nani oyo papa za kwa boma botyela biso ba image na bango ba photo na bango bato papa za ko abomi mabe oyo papa za kwa asali bato poso bozo bakeo azolia mbongo alingomba mais franchement mwana ba problème mitu soko azolia mbongo alingomba aolia mbongo ya poche na yo soko moni ke kotia su ntinzani te tika tellement papa za kwa alia mbongo alingomba soko moni kotia su ntinzani te tika papa za kwa eza obligatoire alia mbongo alingomba po eza lingomba na ye eza lingomba na ye azali kimbango akolia mbongo ya lingomba po yango ye atangeli yango ye aza kosala yango batangiselaki ye po na lingomba batangisaki ye te po akende kosala ayer po ye moko kutu ntango atangi na Lubumbashi ayaki epa papa alobi akokende na ye Canada akovanda na ye su na Afrique te akende na ye Canada akende kotangisa kuna ndenge azali déjà docteur atangisaka na ye asala vie na ye mais papa dengenda boyaka papa dengenda lobi soki ake kaka makambo ebebi awa ayebisaka ye kaka nzela tokosolola mais abenga noko masala ayebise soki ake kaka makambo ebebi bopekisa ye akende te bopekisa ye angakeluka vie na ye bapapa baboya akende te yango akenda te avanda aza kolandela makambo ya lingomba ndenge bapapa babongisela ndenge bamvoila babongisela ndenge bapesela ye programme alors tant pis pour vous s'il vous plaît botika biso totambwisama na programme ya bapapa nde babongisela yango biso totikala na batata toza kolanda bango ndenge baza kotambwisa lingomba ndenge bamvoila batikela yango donc biso toza kobunga te mpo zaka na source na nkamba Nouvelle Jérusalem. Donc c'est ça témoignage ya papa Zako eza vraiment molai te o papa na biso alobaki eza mokuse mais tokosenga bandeko bino boza na ye na ba parcours ya zo kosala ba voyage boluka lisusu bolandela ye bo témoigner bato e ba témoignage boya ko témoigner e komi tango bato ba vérité po eza na ba vérité ya papa Zako makambo ebele ya kitoko eza musu nanu bato aloba te nanu bato balobi te siko tokomi na tango oyo toza na posa biso toyeba makambo ebele ya papa Zako témoignage na ye oyo natielaki bino ya papa na biso ndenge aexplike likambo papa Zako akutanaka nango na Kolwezi kouta na ye na Kolwezi azokende Lubumbashi makambo akutanaki nango basoda bakale na nzela mpona nini baboma ye po bamonaki azwa bahonneur non bamonaki yango mabe alors bango bapréféraki baboma ye basala ye mabe alors oyo bakutanaki nango bolanda yango na image pasteur awa nga naza koloba bana ya bumbu nyonso bana wana batata na biso bajeune na biso bazali bajeune moko très curieux basalaka badébat basalaka barecherche balukaka papa Emadi Kufwana tosala na ye baémission ya makasi makasi namemaka papa Matoko Samba na émission tosala na papa Armand papa Matoko alobaki sur papa Kisolokele papa Kisolokele azali vivant batu baza kolele na centre mais aza vivant mandaka papa Matoko makambo wana ntango ekomai na basekret minene minene tolobaki te kuna tokokoma te tosuka nano awa pamba te diambu entango ande
Na maematali likambo ezali na Kinshasa pe na Nkamba. Na kobanda na likambo moko eleka mwa kala na Lubumbashi. Na Lubumbashi Papa Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangenda bakoma na mboka wana. Nini Salema? Papa Kisolokele babimi na avion bakomi siko na Kamalondo na paroisse na biso. Papa Kisolokele azaki liboso. Tango abani kotambola akoti na paroisse, surveillant oyo azalaki bapesi ye ordre aya koyamba bapapa. Tango kaka papa Kisolokele franchir likola liboso, surveillant akwei kilbit abaluki ale akimi akeli banda. Papa Kisolokele asali susu pa bilamba nyonso ba mama batandaki ndenge bayamba ba papa batiaka baza kotia bilamba na seto yebi yango. Bilamba wana nyonso epumbwe ti tala kaka na cheminée ya nani ya Jekamine wuta na paroisse ti kuna kote ya cheminée ya Jekamine eza combien de kilomètres wana. Seke likambo ya mabe ezalaka tour pe ya Papa Simon Kimbangu Kiangani akei akiti na Lubumbashi, loboko ebima liboso na ye na ko detailler te po na kotanga bakombo batu te ekoma ba polémique. Likambo wana ezali munene, loboko ebimi ebare likambo eza kaka na katanga wana. Likambo lisalema ba jeune balingaki basala likambo nzoka nde ezali ba jeune te mesatana. Likambo lelo ezali ba siège na Angola, siège na Brazza, siège wapi. Likambo wana ezali likambo moko satana atamboli nango mingi. Satana atamboli na likambo wana mingi. Na Lubumbashi likambo wana ebandaki boye. Ba jeune Satana koteli bango ale babandi papa conseiller direct bitu viti Kiangani. Ba jeune bagangi mfumu ashaba tala Satana mfumu ashaba. Me ba papa bango moko bayebike Papa Kisolokele apesa mission epa tata wana, pa tata na biso wana. Epesi chance munene Papa Diangenda akomi ayoki agangi. Likambo ya mibale kaka wana. Nakatanga kaka na kati ya Lubumbashi. Baye koloba papa tikela biso papa Zako atikala libela na libela awa. Nzoka nde na monoko balobi likambo mosusu na molimo ezali likambo mosusu. Batu ya mabe posa na bango ezalaki ye conseiller direct akufa na Lubumbashi. Ba jeune likambo nazali koloba la jurisprudence pamba te oyebi te vanda kimia biso nde toyebi likambo. Satana mutu azosala je wana. Papa Diangenda asiliki atomboki eleki pona kolakisa bino ete Satana azana ba plan na ye aza lokola nguma soka ameli soka na ya kolongola ka poso mais a change te azaka ndenge mo nyoka vene na ye ata alongoli poso etikala ka vene atikala ka nyoka. Nini ko salema bambuta na katanga bayokani na ba ex phase
omoni Satan aza ko tourner kaka bayokana ba ex-phase po baboma papa Bituvidi Kiangani conseiller direct wapi akendeki na Kolwezi na retour kuna aza kozonga na bifurcation ya Likasi ex-phase babimeli ye na minduki batuni ye yonde zako alobi yonde koko kimbango yo na batata mikolo bapesa yo honneur eske yo na age na yo toyebi Simon Kimbangu toyebi batata na bino na yo peli susu bon toyebi si obwe bongama na minute oyo bondela ozo kufa awawa mwana ba papa alobi ngai nde na kobondela nini sala obozana ngoposa yo za teti mbongo elingomba yo bonheur yo sala lelo bondela kaka awa ozo kufa ya pesi réponse na kobondela na nani na koloba na nani bako balobi te yo za lolendo bake ko atake ye bazana ba mag bake ko atake ye bazali na bafa bazali na arme oyo ya moke oyo uzi me babetaki ye uzi te soda asilisi kanda nyonso na nzoto soda bayebi oyo tokobengaka rafale abimisi yango na kanda kakakakakaka papa abeti papa abengaki nani papa Simon kaka na lere wana papa Simon aye asimbi na suki asali ne tour ya monde tala babeti ye na nzela ya Likasi entre Kolwezi bifurcation ya Likasi na Lubumbashi mais papa Simon azwi ye akumbi ye akei na ye basoda bakanisi ke ntango azwi masasi ye aza na se ya mutuka nzoka nde mutu ya bato akenda na ye basoda bafuye na se ya mituka nyonso kao aza te oyo mutu andenge nini oyo bambuta oyo bayokanaki bongo kaka bango lisusu balobi soki toke Lubumbashi tokufi tozonga Kolwezi abimaki na Kolwezi na ndako ya papa Kitole papa Simon Kimbangu ya liputa voilà eza vraiment mokuse eza molai mingi te mais continuité nango ekozala kaka papa zako babeti ye masasi papa zako alimwe kana agangi kaka papa akei alimwe baluka bamona papa te et puis tangu baza kolinga baboma ye baisi ya bonde abina obondela nani na kobondela nani obondela nani po yeba ko nzambe atelemi liboso na bino obondela nani bobeta masasi boboma yaza na prière osala te bosala obolingi mais abeneli na eka papa mbala moko atamboli mokili mobimba na miniti ya otanga basoda babangaki baluka papa zako bamona ete papa zako aza nzambe obokaka die le père papa Kisolokele ye wana bino boyoki papa na biso ndenge alobi ke papa zako papa Kisolokele akufi me bazolo baki akufi te aza na ndako aza na bomoi papa Kisolokele atikala kokufa te azalaka na biso yango alobaka na nzembo ndenge aza na bomoi bino banso boyoka eza na témoignage moko lisusu ya papa zako na papa Simon Kiangani tango bazalaki nanu bana mikie wana papa zako azalaka na 5 ans papa Simon Kiangani ba 7 ans boye ba témoignage obo monaka yango ezalaka na ba Bible selon Jean selon Matthieu selon ni to ngape na ko yebisa bino témoignage o ya papa Simon Kiangani na papa zako na yeli bino papa Simon Kiangani banda ko sakana na papa zako ndeka bato afingaka papa zaka mayele te aza mayele te sko ta bazo sakana papa zako pe azo tumbola eti
kaza mayele te oza mayele te azotumbola ye ndenge azotumbola ye papa Simon Kimbangu kianga na lobi Zakai ozotumbola nga aza mayele te solobaki yango na Kikongo ozotumbola nga aza mayele te ngabu na yebi mokolo la yesu ekozala yo ozotumbola nga aza mayele te nga na yebi mokolo ya laiswa nga aza mayele te ayebisa yesu koyo mokolo la yesu yeba yango la yesu ekozala date intel date boye ayebisa ye date ya laiswa ba papa baya mbangu papa de lunga na ya mbangu apekisa bango ayebisa papa za kokotikala ka koloba likambo jamais bomba yango na motema na yo kolobaka yango te na bomwana papa Simon Kimbangu kianga na yebisi ye tala mokolo la iswa ekozala dati boye me toyebi na Bible Nzambe alobi ata mwana koyeba mokolo la iswa te donc na nkolo Yesu ayebi mokolo la iswa te ndenge Bible elobi selon Bible elobi meme nkolo Yesu akoyebaka mokolo ya la iswa te mais papa Simon Kimbangu kianga ayebisa papa za ko mokolo la iswa na kanda ayebisa ye mokolo la yesu eza na mabongisa bango po papa za ko na papa Simon Kimbangu kianga baza mutu moko tata nde kaka yebi papa Simon Kimbangu kianga za tata papa za ko za tata donc tata nde kaka yebi mwana yebi te donc baza na ngo batata tellement ki bandai ko eloko mo elekaki kaka bango basepelaki elekela bongo na bonzoto ayebisa ye mokolo ya laiswa papa za koninga zana ayebi date ya laiswa très bien na bonzoto na bango nde baza wana ayebi date ya laiswa papa de lunga na yebisaka ekolobaka likambo te bomba yango penza kolobelaka moto moko te nde atikala pe koloba te soko sazaki moto apambaka boye moto kaka ya pamba moto kaka ya pamba boye eske papa Simon Kimbangu kianga na koyebisa mokolo ya laiswa mokolo yesu kuta koyeba te ebongo satan nde koyeba satan kuta koyebaka jamais mais Nzambe ayebisi papa Kisolokele papa Simon Kimbangu ayebisi papa Kisolokele po ezaka nzoto moko tata na nzoto ya tata sikoyo sikonda bonzoto nde baza wana bayebi dati na bango bavanda na bango kimia bavanda na bango bayebi mokolo likambo kosalama bakoloba na mutu te eza sekeli babomba na bango po bango bakobimisa likambo te poso babimisi yango bonzambe na bango ezapi bonzambe azaka na secret na yepe oyo mokili ko yeba te o mokili ko yeba te ni satan ni mwana ko yeba sekele na ye bazawa na bavanda na sekele na bango so papa za kwa zaki mutu pamba papa Simon Kimbangu kianga na oyebisa yango te akobombela ye metema bazana bango ka mutu moko yango alobaki yango kaka mais ayebaki ke akoloba yango te akobomba yango donc bandeko tozolanda nzela solo tozana batata bato bazoyeba bango te biso tobiki Nzambe akufa te basenkarnaka bazana biso elongo bamilakisi epa bana bilembo bana bilaka oya kondima ye yende ya ye o kondima ye pete aza ya ye te bino bato boyebaka papa za kote na yebisaka bino aza papa Kisolokele ba témoignage ete belé bokomona ka bato bakoeveye bakolamuka bakobomba lisu te bandolobela ngo nga nazana te pona talaka bato ebele ba journaliste baze belé na kimbangiste mais likambo papa za ko ezalaka na sima bato balobela ngo te siko tellement nga nazwa grâce ya papa za ko yeba ye na bonzoto boye te pona bonzoto boye nanu na pesa tambo te mais na molimo na yebi papa za ko ya ngwana na ka kolakisa bino ya ngwana na ka kolakisa bino ba œuvre na ye ya ngwana na ka kolakisa bino monene na ye pe makambo na ye eza ebele za komona na face na biso toza ko négliger to négliger te to wana Nzambe longo to tosa ye oloba mabe pona kombo na ye senga bolimbi spo tant ezana so sengi bolimbi to kozala prisonnier moko ya pasi vie na mobimba tant ezana
banzambe babotamaka na libumu kokabwana kabwana te botamaka na libumu moko na libumu ya mama moko nde babotamaka na mama mwilu ndenge pe babotami na mama kiwasisilwa ndenge pe babotami na mama nana boyeba likambo wana. C'est la vérité. Kaka ndenge papa Simon Kimbangu na bandeli yango bapapa babotamaka na libumu moko babotama na mabumu mibale te bazalaka bakousin te na bonzoto babotamaka na libumu moko ndenge babotama na libumu mama mwilu ndenge pe babotama na libumu mama kiwasisilo ndenge pe babotama na libumu ya mama nana. C'est ça la vérité. Boki do ça l'examen de conscience vérité mususu ezate yango wana si je toyela kibino yango yo important makasi bande ko bolanda yango na bokebi nyonso bosala examen de conscience vérité yango apprendre wa laisser kaka yo menzamba sunga yo ozo connaissance o négliger makambo te. Merci beaucoup tout le monde, à la prochaine, bye. Koluka ngai nzambe Mokili